yo évêque célibataire kanga munoko puisque oza envoyé du diable oza na loko ya koloba na mboka te puisque évêque célibataire azalaka na biblia te boke neko tuna bango bapesa bino verset oyo epesi évêque droit ya kozala célibataire exacte cette parole est certaine ne sika kotiela na kondima ya mukristo ndenge bomi penga banguna nzambe tanga biblia esengeli ozala mobali ya mwasi moko ndumba te célibataire kutu koloba te puisque yo pasteur célibataire sango célibataire ozo kamba ba fie na ba mama kitoko kitoko okolula bango te bango pe bakolula yo te kutu okokuta na bazo wela yo donc église na yo ekokomande bar bistro bible kobi na Timothée chapitre 3 ndenge ni ndeko iko kamba église alors que okoki ko kamba famille na yo te de mutu aza na famille te aza na droit ya kozala mokengeli église ya pété donc et soki oza ekomba puisque stérilité za malédiction pasteur stérile akoki ko kamba église te akoki kozala pété soki oza stérile soki otieli bandimi na maboko okopesa bango ni mutu apesa ko aza na ngo yo stérile ya pasteur. Ozo kosa batu kosa pasteur. Nani apona yo? Nzambe na wazana makoki ya kopesa yo bana te. Ya koboti saote. De nzambe na wazana mpuisa. Bino bandi mipeba ufungwa mama yele. Bofungwa mama yele. E kombeza bila kili mabe. Siki mtu wa bota kate. Ala kela mi mabe. Ubiye basi baloka yi. Siko mtu wa basi baloka. Ako sunga batu na nini. Ami delivre. D'abord, ava a delivre batu msusu. C'est ça la Bible.